Bon, yo so koza ko adoro bandi ko ebiseka yonde tata nanga, yonde tata nanga. To mo na lobi ngata ba set for lembi bando lo malo bando lo basundi. Continue na ngwana kaka yende tata na yo. Ata 1 heure du temps yende tata na yo. Lobi na butu na zo sambe na sa ata ba 30 à 45 minutes na lo bakali lo ba moko kaka moko. Mais li lo ba na pese pe li sagi po na eza ko pesa na lengi tam na lo ba ngo donc c'est que ye a sepelaki. On comprend? Avant de changer dans le bama comme ça, dans le baga le bama encore. Et puis na comment on a sur la quand même le bama moko kaka. Quel que soit la minute gozoa, quel que soit heure gozoa. Donc le baga li kamwana na dans les bons. Na dans les bons. Nzambe to ko le mbako adorer te donc mentalité na so akela biso poto adorer. Nous sommes créés pour l'adorer. Et là, on souhaite l'adorer. La adoration, la marche, la parcours, bisika to bebisi, to bongisi. Bisika to saragi mabe, to sengi bolimbis. Mais biso musana usezali ko adorer nzambe na oyo akela likolo na se. Nous sommes créés pour l'adorer. Nous vivons pour le Seigneur. Fondement ya yonangai Jésus. Fondement na biso, base na biso. De Yesu Masia. Problème na bisala ko tiango na mtu ko yeba na mbongo na biso ke ngai base na ngai fondement na ngai ezali Yesu que sans Jésus ngai eloko te. Base na ngai eza Jésus. Amen. So ko comprendre que base na yo eza Jésus o ko tele mangui ata oliete mukolango ngui kaka so croire yazali yango te mte pelisi ye azala nzambe na ngai non. Yangote aza nzambe ya kotikala nzambe mentalité na biso il fait ça que naza ya nzambe et que nzambe wana makamba loba pona ngai il va l'accomplir. Parce que la Bible dit c'est que sa bouche parle, sa main l'exécute. Ça a la pensée moko positive, attitude moko positive, attitude positive dans le lenge na ya kozala ya bomana na nzambe. Ni makaka ko simba kaka yo. Papa nous tout parler na kokende na kokoma lo bipe mo moni pe ka ke ya koma donc na yo mtoza na nzambe makambo koloba attitude positive na chef na mon intercession comment ya lagi ya non frère Kakina ba ba yebi intercesseur ba yebi Julie yebi mataka mama Kabedi yebi azaka chef na son intercession. Azaka na tricot moko azaka ko lata ba koma Cape Town. Tricot moko kitoko ya pembe ba koma Cape Town na bleu. Na dessin ya Cape Town. So to ça nega sanga de moninga ngavanada Vous comprenez hein? Ane sanga ngavanada ngaba mboko ifuna koma ngo Cape Town. Alors ba ngata ba 2-3 fois. So to ça nega ngavanada oni mboko ifuna koma ngo. Azako sa no fida. Ngomso akafri d'ici de tolel tolamuki beve na ngama akufi akufela wapi yo mopianga réponse Cape Town akufela wapi Cape Town akufela Cape Town donc pour te dire tant oza ko confesser na Jésus wana ezo ndo feleti amen tant ozo tatola ke Yesu akosa nanga boye ezo fe na mona ba pagano azo mnoke ngafu akumputu donc ngana akufela na poto me potana na kishasa Chino ala tuana na auto de fango, que tu ala tuana dans son auto de fango, yemo na pon journal wele ka so pende ni to pa lié donc compliqué. Mais je sais OK, yé akufela na ba kufela na photo hein. Donc pour te dire bango kutu ba yeba nzambe te. Tapsu mutu ana ebi nzambe ta zo so ngafu akumputu. Nzambe pe exaucer na ndenge na ye. Akufeli pe na photo. So yo sana nzambe. Saint-Esprit na Jésus kati na yo Yesu pa suki onataki ne kulusa fungoli maboko makila pe sopani akati pe motema ona sokata motema pona jili ale jili pa ojo sanzambe ke nzambe bebongo asalate ata yo mogo mon exemple na pesio ondimeli Yesu wana bibo na sepeli na ndimi akene kulusu afungoli maboko akufi makile sopani balati ekoti nzube ale sikoyo alati yango ponini pona jili
allez ce que jili wana ye aba na ko expliquer comment ndenge ko fela ki wana ngai ndem to ko fela ki ce que problème na ngai za boye allez ye so lo ba gona o sala te ah totika bible to pasola totika po ya monde te comme ça so ba Christ musalo asala ne kulusu wana tozo tia makelela le sang de Jésus nous garde nous protège pour na ni pas que ndaka ne kulusu bongo siko makamia ke ndelela ne kulusu ale ngai siko na ya na expliquer ke ngande mto ko ndelela ne kulusu ale yalo wana ngaki ono ngasina kufaki ah tika makambo yoko ona sina sekwa kile resili resili tazana bomoy bible bia suka ki wana ta matili koloko avandi na loboko nzambe tata il intercède pour toi et moi asa on intercède pour na biso azana bomoy tanto bele la kaya yaka bimisi biso na libulu na kufa tanto bele la kaya yaka attirer biso na ba filet de l'oiseleur na ba piège na ye likameko koma bolali na buto alotio jandoto ke baba kote wana mona ba piège na bango yango wana donc on l'a mkana tongo za déjà averti pourquoi parce que oza pembeni na ye oza pembeni na nzambe oza musika na ete mentalité na yo pensée na yo attitude na yo lolenge na yo za pembeni na ye musika na ete boyendo omona miracle na nzambe donc nzambe azalaka musika na biso te soki tobimi prière te ata tobimi prière siko to aza pembeni ya po biso tout oza sérieux na kati église awa ata soki tobimi okokende obosani ke tokoteki prière na tongo okende musala lobi na kati na musala aza nzambe ato tombolaka 500 pounds tango zo tombola mwana Yesu a nzambe na zo tombola po Yesu aza nzambe o comprendre oyebisi makambo zo sala musala wana na zo tombola po Yesu aza nzambe po na ngamoko bena otombolo te ozomona c'est ça attitude ya mwana na nzambe okomi na musala bozo tatola ngana ya musala yo mto yena ngai yo mto komsi ngai yao na kobima na mobimba na kobima ndambu te po yo zana ngai amen bakoya koto na gauche bakoya koto na droite ngana okoya te ngana zawa amen yo mto yena nga amen asa musika na ote ozo solola na ye ato ozo conduire ozo yebisa ye ozo sukola ozo loba na ye akoyoka yo attitude positive, mentalité surnaturelle yango wana. Okomona bikamwa. Okomona miracle na prière moko zakolo bango nzela. Mais tabusu oyo fuka maki binyo kangami na kati ya chambre prière wana yete. Mais oyo zakolo baka nzela bo nzambe. Ngaba vyo ngana lembia ngoa. Ngaba vyo ngana lembia il faut bimsanga na ba situation ya. Mais na kati ya balabala ozo tambola kaka. Mais olala un jour peka ka betolali tolamuki ka ba bimission na ba situation. Na iba kamna zolo ba na muninga na ngamoko boye on mettre ba yigo bana bandal ba mettre ba yigo bana bandal ba to vanda boye na poko amoko boye ba 17h wala bo kemba ba di kutu bolia bo mona te o vandi kaka journée zo kende kaka hôtel pe ko bimela pe bo ye bati to vanda ka boye beta mesa abikula ngaso nzamba salite lobi na simbi arme ngaso ambasoro on comprend donc to comme na suka abeta mesa ta so nzamba salite ngaso so na simbi arme so calculer ngamba mutu ndengo na simba arme boye bien tale ngamba mutu wana so simba arme so abimelo na mulili tika go papa tika donc avant tout na yo moko déposer tout pour otali na mutu mo soki 2 mètres soki de tala mutu tala ba paquet atinga ka beti mesa journal la pas to vanda ka ba 17h Mercedes motemli bosanga pasteur Sonic afuta na luka maître moko abayigo zoga ayigo abimiye ono na campagne moko be mutu na mundele wana nani brena ibon na campagne moko koto na njili na poste na sécurité boye
les kalobi na bureau makato tout bazwa ye bakena na ye musala ebandela wana musala ebandela wana donc suite na épargné bino donc pour te dire nzamba yo kaka zala na pensée moko eza positive zala na attitude moko ezali positive mentalité na yo façon na se comporter façon na ya ko vivre façon na ya ko zalela oza mwana nzambe ndima ke nzamba azali ata ndenge tobima prière à libanda prière continuez à croire butu ekomi croire tongo etani croire tongo okuna etani croire okokoma dimanche okuna tokomona na ngolu na ye tokomona na ngolu na ye tokomona na ngolu na ye c'est possible na nzambe donc to retenir ya liposo zala na makanisi zala na mentalité zala na attitude moko ezali positive ne sois pas trop négatif atozo monde ezo soyo to monde ezo umela yo makaka ata nazoka passion yesu akena ne kulusu donc passion ekotika nga na otika na passion te to kokabwana na passion kokabwana na passion pour Jésus Christ akenda na croix toi confesse yo tatola yo renoncer nango ekokabwana na yo ekotika yo po nzamba za na bomo amen. Toujours deuxième point, tout le monde a la persévérance. Mon copain y a un élément, il y a mentalité. Koi kampiko, kotingama. Kotingama. Au bon moment, il comme il y a ko sambela. Tant soubison nyoso tout on a dit le l'autre zaka ko sambela. Il y a de ceux qui ont abandonné en cours de route. Les appels à Bao, Bavanda, pas, Zomané sous clarté à l'éatigina. Torana frère Mogobo et Toyo Sambela. Ah, to bon mani to combat frère. Frère, on attend à quelle université? Première session, pas bien journée totale. Abi, Nama, prière, Simba Sout. Atali bakomba ba master neto balegi chiki ayibi oyo akenenza mukuse oyo akenenza mukuse oyo bakomona ngo bimire siko ngamu tunabanda okanga maboko ba prière ba arrière ngama kambo na lembi na ngai atikala bisoti le loto osambe ozo comprendre donc pour te dire batuno sotam subo bandaki na bango ti lelo bazaka nzela wana te. Mais quand toi tu persévères, donc c'est une grâce que tu as reçue de l'Éternel. Et puis continuons à continuer parce que bola mon abisso zali ko en dépendre. Biso to stoponi nzela mo kilmombese yebi nzela na biso yango wana. Donc ça nzela otoko tika lisusu te. Donc nous devons persévérer dans nzela na nzambe. Dans l'exemple, il y a Élisée et Élie. Élisée, Azaraki serviteur, il y a Élie. Bible dit, Azaraki verset d'eau. Donc Élie sera vendu à Tchémabo. Il y a un rasso paramay. Nabo Makolo Élie, Namabo Élie, donc ça n'a rien à voir. Alors, il y a un succédé qui n'a Élie. Mais avant à succéder, Babana koyemse ba bitala muto oyo landaka akobungo karate azokende yo kotika la abana songa ata bolobi na yebi ngana ye kaka ozomona attitude donc les gens les décourager bat ba ko décourager on nzela na nzambe bat ba ko décourager on nzela moko oyo za na révélation que nzambe nde aponeli nzelo les gens peuvent te décourager mais soko za sûr soki pele ya solo yo ka nzambe tingama parce que nzambe nde a lobaki. C'est parce que c'est Dieu qui a donné des instructions, c'est Dieu qui a dit que okoleka nzela oyo. Lokola nzambe lobaki na ye yo ko succéder na ye. Donc ata bolobi que o azokenda azotika yo ngana zana ye kaka. Mais yo mutu oyo landaka wana omotike mutu wana bokozoka bwana kala mingi te ngana zana ye.
Donc, il a persévéré dans nzela wana. Et la Bible dit, et foutaye nzela wana oyalandaka wana. Bible dit, asali ba miracle double koleka maître na ye. Donc, à supposer ce que soki ye atikaka nzela wana, atikaka maître na ye, sort na ye nga kozala nini. Donc, pour te dire, si tu es sûr que tu es dans le bon, persévère. Et moi, je suis venu te rassurer que tu es dans le bon. Parce que Jésus-Christ, la Bible dit, il est le vrai. Il est le véritable. C'est lui le véritable. La Bible, c'est écrit dans la Bible. C'est lui le véritable. Alors, si Jésus, c'est lui le véritable. Si la Bible, yende wana oyo ndimela na bomo inao. Yende wana oyo pona. Yende oyo landa. Donc, cela veut dire que tu es dans le bon. Comme tu es dans le bon, persévère. Tingama na nzela wana. Eko futa yo, tingama na nzela wana. Parce que, parce que tu as ma famille, so les arabes nzelo, tende, comme si tu mon na terre. Comme si tu mon na terre. Mais, so tu so monana, c'est parce qu'on a persévéré na nzela o. Et bango pe na kana bango, ils ont compris que côté yapona et à vrai côté. Donc yamane sala ke babiso ba o to za na bomo. Yamane sala ke babiso ba o to exister. Pour ni t'étais sans de pétard sur le côté. Donc je suis venu te rassurer que Yesu yondimela. Azaya solo. Na mentalité na yo, na bongo na yo, na façon na yo se comporter, croire que ce Jésus-là est réel, ce Jésus-là est vivant. Azalagana yo atana butu, azalagana yo atana tongo. Ola na butu baba na ndake bafungoli porte, mutamukusa azokota. Siko yo ligola mbetu, mutamukusa okota. Auti aye ko lukape. Wala pe mutubola la leta mso azo ronfler. On doit comprendre. Mais le rôle à Jésus Azali. Le rôle à Jésus Azali. Porte premier fungwa mayiboyi. Il est pas un yazo kotape. Yo pour la muki na mbetu pa les zonga kunadi. Porte kamami. On comprend hein? La muki na mbetu kangi porte donc zongi siya to place à uta yeguna kangi porte. Pourquoi comme bongo? Il faut s'assurer que Jésus wana azali. Jésus wana azali. Olala na butu bobunda kana ni omokotala munena. Yo motali ni angoli ni o na bakokanya. Vous comprenez hein? Ni o na bakokanya effectivement pe basali nini? Bakokanya. Zaye yo yebye zaye. Bobunda bitumbe silaka te mais jour mususu et silaka. Ngo musupo vandi bo fungoli internet bo moni nga communiquer nécrologique. Oh akufi. O bien omoni ba jabala mike. Vous comprenez hein? Dieu est réel, Dieu est vivant. Nzambe wana kala. Nalingi Yesu wana tozoto ya lelo wana wala c'est mentalité wa. Donc atele mapenga na vie na yo. On commence à assurance à yo moko. À toi on est là côté mais keba Yesu azao. On comprend hein? À tes oyinda bola mki me keba Yesu azao Jésus ne. Yo moko ko ka mtali bongo zolo baka. Nzoka ndo yebite ba efeni ni yango ezo sala. Tu ne sais pas? Je te dis la vérité. Non mon ngwa. Ba bloka Bartimée na lo bango kaka Bartimée. Troisième élément, courage. Nzunzu, courage. Zana courage na nzana nzambe. Oso pona nzela wana zana na kondima zana courage ke ekosimba. Ekosimba. Mutu utazo ke gishasa ake poto nzela makola bi gishasa kati o Angola o abimi kuna Nigeria azo ndima ke kosa nini? Akokoma bongo yosi ko zana nzambe. O croire te ke o nzamba na okomisa o. Akokoma o.
abima peut-être Kinshasa kenzela maya kete kambisi abima mbandaka bezongo zongo déjà ça comme la Centrafrique amati taxi bis Yaoundé abimi Cameroun azui mususu Lagos azo kende na emission donc abenga kibino lobi azo na zongo lobi okuna bengi bino na comme na Douala na Yaoundé lobi okuna bengi bino na le bodi ngwe nzela mukuse onde mazo kende pe un jour pe boba de bebe libosa tout refaire. On comprend là? Ça non en solo. Ça a une mentalité positive, ça a une mentalité surnaturelle. Que yo zana nzambe, ta bongo okokoma. Ata loka otindi kama loka piyo adam. Mais kombo na osa nini? Okokota pe dam. Amen. Okoti pe dam okomo sauver bango. Ozo comprendre? Zana na makanisi wana ke yo zana nzambe. Nzambe yo zana za ya solo. Nzambe yo zana ya kufela yo asekwa. Azana bomo. Ngata navana na bandala. Avana sambela. Tam supo ke toilette na simanda ko problème. Mais tant on a comme au sambela na comme na garantie na assurance. Amo sabona la mwela tonga bi. Omoni weso. Otabu chamo na rompo mula. Désert na okende. Vous comprenez? Bien solo. Au moins, ça va me toilette. Attends, vous avez un rond-point moula. Désert du matin, quel que soit diarrhée, n'a pas nini, n'a okende. Pour comme l'assurance que yeso azakatina yo, azaya solo azana bomoi. Baya butu baya tongo baya nani yesu anazali. Donc comme la garantie, comme la assurance. Croire na nzambe wana zaya solo. Croire na nzambe wana zana bomoi. Ndimela nzambe wana. Okomona ke yo moko bino banomona mnake oui, okomi sûr que bon, ataba sinoko ye kuna nani o yende 12 malin. Ye kuna o toke matanga mwasi ya papa kulutu na sakofi. Bon, na tata msomona ka ko cousin na moka bimia. Papa kulutu na biso siko atikala chef à famille. Bala na yeto zaki na kata matanga to lele ona somida na matete. Tata kulutu na so siko santé zaki mo manèvre. Mais le royaume ta chef à famille, moi c'est ya kufi. Il faut la présente. Il faut ya kunda moi c'est moment ya na ye. Il est responsable numéro 1 ya famille ya ba père na ye numéro 1. Na biso siko to vandi go na luti musana na yepe matanga. To vandi biso to famille biso to bana ba papa ba nani ba tutu siko papa ko to siko ifa zonga. Moya lala na matanga ezate ponzo to e habiente. Ba bio no. Il faut que batika père azwa taxi na mutako meme na mutuka azate ba tutu bana mutuka mutako meme azate na yo meme na mutuka on ne sait jamais. Vous comprenez? Pourtant Tanga la robela, moi aussi na uti musala na robela na uti musala na ye a robela. Faut que tele yoga balek na mabi, lek na benga vivier. Ba oba kuna ça ne va pas. Ye mo sou lek na singa vivier. Et puis on a vivier ma OK de kuna ete. Ngape na epsina ndako ngabi mtoke tala ye. Pour ma bango baza so ke tala ye. On comprend hein? Sikoyo toke matanga mutoke etika na ndako azati azwa taxi zo mandako batutu na bano ye mo bota balingite mais ton père il faut pas que baye bon ayiko ketika ka père na bino sikoyo bona mataka batutu ba obanga batutu bo oboya sikoyo babio bo yo kende kotika père na bino. Si vous avez côté la main, vous avez la main. Eh, monsieur, Jésus en Azali. Comment on va courage à moi? Jésus en Azali, bon, on va tout va boy, bon, ça va, père Azali. Oh, ça va, père tellement tout que donc père, aux hommes, père peu kilo. Oh, ben des garabou, bon, qu'un des garabou, il faut soit soumis dans un taxi, oh, tika père na kauka, au côté na mutuka, à côté na mutuka, chauffeur, ma kena.
Donnez moi aux ça mon transport aux sambela pour mon transport on pense vous comprenez hein au pesa mon transport aux sambela on les sous pour on sait jamais donc n'a pas no yemo rapoti mutako memaye azate peuple no mais mo boetang musus et comme solo musus vous comprendre donc t'as la confiance azate donc Bartimée azalaki na courage. Ba courage est très nécessaire quand vous êtes en Zambie, ça na courage, ça na kondima. Ça na courage, ça na kondima et ko marcher, na ko koma, na ko zala, et ko zala boye, ko sala boye, ndima. Bartimée azako aza aveugle zo monate. Donc à mon âge hésité, na misu na yebo ya monate. Avant na kaneka ka liboso balabala, avant na ka liboso balabala. Ayi ka makelele balibala. Si vous avez courage à Bartimée. Wani now. Avec la mesure à courage. Ah tu n'as wani makela ni now. Merci babi. Jésus a zolé. Jésus to yo bazolo bago ça la miracle na yo diete. Jésus on a yenda zolé. O akomuko akomeka pembeni na okalata akoma pembeni na. Bartimée bota courage. Jésus, fils de David, aie pitié de moi. Vous comprenez? Entre temps, tu vas belé, on a un sentiment que Jésus n'a pas. Sentiment que mais tu as la révélation, tu as le courage. Fils de David, aie pitié de moi. Et puis, Bengi, il y a le beau comité, il y a mis par les bateaux. Comment décourager ça? Si Kaï a ça, il n'y a jamais. Fils de David, aie pitié de moi. Bible dit Jésus a tellement. Jésus a tellement. Jésus a tellement a tuni nani wana o Bartimée. Pour ça Bartimée ya amona. Maintenant ba tuka ka banda ko décourager Bartimée. Ba ko Bartimée tellement so courage. Jésus so benga yo, so courage ko tala ba ko ndima yo sima, ba ko ndima yo. Na emission bakondima siko bamona tebe bakondima yo. Bakondima ko sera nzambe bakondima ke prière no za solo. Bakoso balomoni nzambe ponana kangama na ye kaka kangama na ye aza ya solo. Mais tambo banda ko la bola mkana bango bamona ko ndre bokokani. Kana yo so bokokani ti ata bolala kana mbetu mo bokokani ti. So kaza na nzambe te yo na nzambe bokokani te. Uzomona bokokani te. Même si vous tellement Bartimée, tellement payé, à moni. Donc pour te dire que Nzambe na yo wana azareye. Bartimée va venir pour adorer Jésus comme c'est fils de David. Va venir pour adorer. Si même si aie pitié de moi. Construisons et bâtissons une église. Non de consommateurs mais d'adorateurs. Ne sois pas trop plaintif. Attends, liété, moyen liboso nzambe, ozanzambe. Impossible pas na yo ezate, mais liété. Mais on sait que ozanzambe, impossible pas na yo sa nini ezate. Ovandi pe bozane na mbako la tate moyo se yondo la ti saka ba fololo na zamba. Yondo la saka matiti na zamba, oza ko adorer. Mais yo moko na boye ezate. Et le courage là, il y a ko ya liboso na nzambe. Qu'on reconnaître mon ennemi, qu'on reconnaître ce qu'il est capable de faire. Atozana elambana moko kaka banda ko adorer banda ko se yondo la tsaka matiti na zamba. Yondo la tsaka ba fololo na zamba. Kala kaka ba couleur ba fololo ezanango. Impossible pas les athées. Yondo za nzambe. Atozwa ki Egypte wana changer wana ndenga libande comme na ndenga kati. Ata ebia mota wana nga moko wana. Ya wana ka okenda na mo partout. Oh, kapara nanga mo kana lambane mo bando ngo matanga feti. Donc ata nga moko wana. Donc so bengi na matanga yeba ka olata kaka yango. Oh kulisi mwana obali osali ni yeba ka olata kaka yango. Yeba ka pesa ngo komodini matanga feti. Atoza na okaka moko wana olata ko koto trop bando changer couleur. Moko msu yo moko yo fungoli singa wana obaloli kati comme libande komi. Yesu azana bomo. Amen. Na yeko so Yesu azana. Ko muko mususu ko vanda pe boye okomi na bagarde robo yo mo zo ndima te yasimi.
Au talibo, 4 mois la bilamba. Moi, je t'ai dit, on y. Pour moi, je t'ai dit, je t'ai dit, bana matadi bana basomba kaka evanda kawana kaka tala kango ya kolani na matadi ba montagne et atala kango kaka tala kango te kaka te. Vous comprenez? Donc pour te dire que ton Dieu est réel, ton Dieu est vivant. Zala na courage wana na nzela na Nzambe, zala na courage wana ya koyaka liboso na Nzambe, zala na courage wana ya kolobelaka Yesu azana bomo, Yesu akufa ipo na tina na yo. Botaka courage pe liboso na Yesu. Quand on a la clarté, expliquez aux qui Timothée na Jésus ta le loba na noa. Koloto sola na. Ata yo moko vraiment. Talaga. Ko bati même si kutuka Yesu azoleka amona le Jésus te. Mais abadi déjà ko adorer fils de David. Adoration kanga Jésus. Adoration est tellement ici Jésus. Jésus a tellement Père Jésus a péci Bartimée guérison. Donc sauter na point mususu point ya souka na parler sur 4e élément, il y a mentalité on a retenir les idées, ba makanisi, idée na yo. Les idées kati na bomo ina yo yamone na ngbe ngo 4e élément. On a mentalité surnaturelle, on a les surnaturels dans la vie. L'idée est produisant un miracle. L'idée est produisant un miracle. Parce que quand mingi tozo mona boye, mutu mususu wavanda kalala boye pour azuli kantia osa piano. Neti na États-Unis awa tozalaka, soki idée wana yo ndoza kolo nango. Ok, pas l'État. Ce que nous connaissons, nous allons on nous ça par exemple piano. Oui, si bango lobi na idée na ngana sa piano na yo bombi sango. Piano na nous salité. Mais aujourd'hui idée, ok na mona l'État. Au fouteli en mbongo. Que ce qui na zui makoki na osale la idée na ngai donc piano. Tango kozwa mbongo. Osali piano. Batu nyonso tout ba kosala ka piano na vie. Pourcentage ya vous comprenez? Amen. Vous comprenez? Amen. Donc, et là, quand on a créateur dans mon amboko, mutunyo so ko produire yango. Ozana, obisoma na kito na mo droit de nini? Droit d'auteur. Donc, ozana droit na kati kuna pourcentage za yo. Donc, il y a une place na les idées et ko produire les surnaturels na vie na yo. Bama kanisi mingi yela kota useza makansi ezata musute za makansi nzamba pesa kayo pe momona likanisa ngo eleki ka beti obosani zalaka na makanisi soko zu idée moko bena no zo ate comment on a papier donc ça va projet moko il faut ça là il faut ça bilanga comment ka ato ça ne longo te zo ka bi na papier faut ça bilanga soko fondé